bien-aimés dans le Seigneur. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Bisika nyonso bokolanda video oyo. Ezala yo mutu koya kolanda ngo après. Ezala yo mutu okolanda ngo na YouTube. Loboko na Nzambe etalisama likolo na yo opambolama. Obika bolam okende musika na vie. Tozozela pendant 2 minutes au partager pour que tout ça mena batu mususu bakotaka na sima kobosana te ke lobby toza na veiller lobby tozobanda prière 22h jusqu'à 0h toza na veiller na bandaki kozela yokota ma fille jadis malungo. Sois béni maman, Nzamba Pambolo maman. Le sambo pour la kate maman. Chaque fois vous allez en ligne. Kika et Nzambe ya Aseka Pambolo bisiko zali. Les dieux de la jeunesse à Pambola yoko kelo na nyonso. Lobi soko zongi musala, il faut que sala bisala nyonso avant. Parce que tu as veillé, l'objet de veiller de 22h jusqu'à 0h. Bien aimé, le sambo, il faut tout sambo la paix. Pour les quand même bandoki, dengue bandoki pe balokaka. Ndoki tango akindaka na monde amulini bien aimé alembaka kolokate. Biso pe toko lemba prière te. Na uti ko sala prière na poko na finisi prière na 19h. Na ena ndaku na pemite mbala moko ngayo na bandili sikoloba bien aimé dans le Seigneur na kolemba prière te poete bando balembaka koloka biso te biso pe to kolemba te babeti to beti baloki biso pe to loki bango na prière na batu ya mitema ya yauli ba jaloux baba sepelaka te biso to bonga biso bana Nzambe to kende musika. Okomona mutu ayaka na ndako no misu kaka piaka. Abanda kotuna ba pri osomba ba kiti. Abanda kotuna ba pri osomba ba rideau. Etalie na nini. Batu mabe akopesa mukongo amemi nyonso bosolo lina yake kobeta ngo masolo. Bien aimé nazolinga ke to sambela à cause de la famille. Thème na biso totei na poko lelo oyo tozo continuer na ngope to continuer na ngolobi na lobi vendredi na potu ezali la délivrance de nos familles, tolobaki ete asa tolobaki ete famille et ensemble ya ba règle pe ya ba loi ya makambo eloba makati na vie ya moko pe mosusu donc tolobelaki yango na o etali lien. Tolobaki ete kati na famille toza na lien, toza na sorcellerie, toza na coutume. Donc toza na biloko wana eza na kati wana mpona kokanga bato. Pe tolobaki ete kati na famille okokuta bato mosusu baza na mitema mabe bolingo eza te yoza na poto otindi $100 otindi $500 bokabola 50 okomona motu moko akangi te wasa atie na poche bamosusu bazolala nzala. Moto wana lingio te azokangelo mapamboli oyo peut-être moto mususu ki aliye fufu na nzela na yo kopambola momoni moto nyonso akangi mapamboli na yo moto wana nda lokaka yo bien aimé tozokende ko briser prison ya famille na buto lelo tozokende ko tumba moto afandeli vie na yo tozokende ko boma moto ya fandeli do avenir na yo tozokende ko tumba moto ya fandeli mariage na yo. Biso to kolemba ko sambele jusqu'à ce que bakufa bango nyonso soki akufi pe na baweyi kuna Nzambe pa landi esprit na ye atumbi yango pe lisusu po ete abimela ko na butu te kende kokanga miso biso kozali pesa Nzambe merci mobali na yo akendaki mosala otikalaki na bana na ndako bana nyonso baza bon terre bana nyonso baza en forme moko azikite moko abungite mobali masala accidenté yo moko meko kendaki musala kende kopambola Nzambe kende kopesa Nzambe merci to sambeli na kombo na Yesu.
Yesu topiso merci. Topiso merci na butwa de Lozan. 30 minutes ya pamba avant to matana mbeto na biso to lala. Zambe ezana batu balala ka basambe la katene. Mais biso to fa une alliance chaque jour 30 minutes. Il y a prière avant que to lala Zambe na ngai. Mokozi na lola na piso merci Zambe na dikam. Zambo ya mikela. Kokokani na mutu amokili tensam. Yawe Zambe pouvoir na yo kiti na bokozi ole la kamona motote. Pesa na mutu moko te apona yo Zambe na bikamo ke ofanda na kati na kiti wana Yesu. Zambe na bikamwa bakonza mokilo bashanja ka ba pouvoir Zambe ba musuma luka kete bano ba voter bango. Mais yo batikala ko voter au Yesu. Merci Zambe na bikamo kolo. Na peso merci batela kinga na tongo. Na bimaki na ke musala pe na zone. Komisama libanga na talo. Lekola mazambe ya roboko munai. Lekola mazambe ya makokezanga ndelo. Viene me Zambe la komisa Zambe. Komisa Zambe. Oh Jehova. Zambe na komisio Zambe. Na komisio papa. Na komisio Zambe. Na komisio Zambe. Na komisio papa. Ozali mopesi na bomoi. Ozali mopesi nga pesi ya kolia. Ozali mopesi nga makasi ya kokende musala Zambe. Yonde mobateli ya libala na ngai Zambe. Yonde mobateli ya bana na ngai Yawe. Soki yotendele na tina kufa kala. Zambe soki ezalaki na volonté ya bato ya mokili ke mpema oyo eza ya bato ya mokili. Mbele ngai Jose na kufi kala Zambe. Yawe Zambe soki ezalaki ke bato ya mokili Zambe nde bazekisanga makasi. Mbele ngai Jose na sina kota garage na sina kota ndako. Yawe Zambe yozali Zambe opesa ngai papa ngolu. Yawe Zambe ya koloba mikolo nyonso likolo liboso ya bana na ope na lembaka te. Komisa manzambo za malamu. Alléluia. Yoka bien-aimé, tozo kende kosenga mawana Zambe likolo na biso. Yebisa Zambe mawana yikite likolo na yo. Zamba limbisa mabunga na yo. Zamba limbisa masumu na yo. Zamba limbisa mabe na yo. Bien-aimé, Bible zomba ke moto ya koloba na sa mokila ki azangi masumu. Aza muyibe pe lukuta. Aza muto alukuta. Biso nos toza batu ya masumu bandeko na ngai. Chaque fois Yesu azomata na ngomba. Azo kende kobondela kimi ba ye kole na ye. Akende abandayo kende kosali ye moto azalaki Zambe. Bien-aimé, c'est que biso pe chaque fois tango tozo sambela, il faut tokomisa Zambe. Sema ya kokomisa Zambe tosenga bolimbis. Kende kosenga bolimbis efana Zambe pona mabunga na ipona mabe na yo. Oyo sala pe oyo kutuna kati na kosala pona kanda uzala kanango. To Zambe na kombo na Yesu. Ikolo na bikamo Zambe limbisa ngai. Limbisa mabe na ngai Zambe. Limbisa mabe na ngai kolo. Limbisa ngai. Limbisa ngai. Limbisa ngai kolo. Jehova Rafa limbisa ngai. Jehova Nisi limbisa ngai papa. Mokonzi na kokamo limbisa ngai papa. Zambi na bikamo limbisa mabe na ngai. Zambi na lela limbisa ngai. Nkolo na za musumu ki Zambi na bikamo limbisa ngai. Libanga na talo limbisa ngai. Zambe ya roboko mulai limbisa ngai. Moko kisina bilaka limbisa ngai Zambe. Papa na bikamo Zambe limbisa ngai. Papa na bikamo Zambe. Zambe na bikamo soko limbisi ngai tena ni musoko limbisa ngai na mokili yao. Batu noso baza batu ya mitema ya Yahudi Zambe. Papa na bikamo nkolo na ngai Zambe. Eza na batu mususu Zambe na bikamo nkolo. Yawe Zambe na bikamo nkolo. Baboya ko limbisa ngai na iko lelela yo papa. Olimbisa ngai, olimbisa mabena ngai. Olimbisa mabuka na ngai. Yawe Zambe tandelo boko nikolo na ngai. Soki olimbisi ngai oya kotika nazo tangela ngai mabunga Zambe. Etalie papa na bikamo Yesu. Nkolo ozali Zambe. Ozali Zambe. Ozali Zambe. Ozali Zambe. Hallelujah. Yoka bien-aimé. Ozokende kopesa bomo inayo na maboko ya Nzambe na botwa lelo. Ozokende kopesa vino mobimba na maboko ya Nzambe na botwa lelo. Ozoyebisa Nzambe na sepeli komi bonza. Na pesi motema na nga libonze pa na yo. Na sepeli ke Nzambe vina nga mobimba na salela yo. Na mibonze na maboko no pwete batu ya mitema ya Yahudi bamona ngai te, bandoki banganga bamona ngai te. Ata mutu akoteli nganda kwa nganga tikala komona ngai te. Ozokende koyebisa Yawe Nzambe na mibonze pa na yo. Na mikabie pa na yo. Na mikabie pa na yo.
Namikabie pa na yo pwete yondo batela kangai. Soki yo bateli ngai te nani mosusu ako batela ngai. Bien-aimé kende ko sambela. Se concentrer bisiko zali. Se concentrer bisiko zali bien-aimé. Yahweh, Yahweh, kumama. Yahweh, Yahweh. Kumama Yahweh, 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 kumama, Yahweh, Yahweh, kumama, Yahweh, libanga na talo, kumama, yobongi na nkembo, mosantu na lola, kumama Yahweh, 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 kumama Jova, Yahweh, Yahweh, kumama. Bien-aimé kende ko yebisa Yahweh Nzambete. Na mi bonze pa na yo, na mi bonze pa na yo, na mi kabie pa na yo. Yondo zali mosungi ya bana bitike, yondo zali mosungi ya bati bakufela mibali, yondo zali mosungi ya bato bacholama. Na boyi komi kabe pa ya bato mokili, na boyi komi bonze pa bato mokili, na mi bonze pa na yo. Na buto alelo ozongela ngai, soko sobwaka kingai, zongela ngai, to sambeli na kombo na Yesu. Jova la foi. Na yekamela ki bato mokili. Na tala ki bato mokili. Na tala ki bato mokili ba décevoir ngai. Nazaki mutakotale na vie na ngai Nzambe. Papa na mi bonzi bobele pai na mokonzi na ngai. Ah Nzambe. Pasi o Nzambe na jana ngwe muti wapi Yesu. Bien-aimé Sambela, toteli Nzembo pour être Sambela bien. Sambela bien-aimé Sambela. Oh Nzambe. Oh Nzambe. Hey Yesu. Yesu. Na mi boze pa na yo na butu ali Nzambe songa ngai. Na pusanye pa na yo Nzambe soye pa na yo. Nzambe yongo pesa kanguya, yongo pesa kamakasi. Yondo pesa kalibala, yondo pesa kamabota. Zamba tana deki aja kobala. Na yé télépané circule encore, na yé na kobala. Zambe na bikama nkolo na ngai. Ata na boti te Zambe na yé na kobota. Ata na sala katie papa na ngai na yé na kosala. Yawe Zambe yondo kimelo na ngai mokonzi na dola. Yawe Zambe na bikama yondo kimelo na ngai. Sala nanga. Zalananga, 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 Zalan. Bien-aimé, tozomona na molimo, kendoko mibwanga na makolo na Nzambe, yebisa Nzambe yamba ngai. Kobwaka ngapo na masumu na ngai te yamba ngai. Na yiko mibonze pa na yo. Nzambe zala na ngai ni États-Unis. Papa zala na ngai. Zambe zala na ngai. Zambe zala ngai kotika ngai te papa. Bien-aimé kende ko Zambe na Nzambe zala na yo. Atozo mona ngai te. Ata naza na ndako na yo te. Mais na molimo toza ensemble, toza bana na Nzambe. Bien-aimé kende ko sambela. Jova la foi. Zambe zala na ngai. Na musala na kendaka papa na mibonzi o bate na ngai musala na kendaka. Na sala kana batu ya science. Na sala kana bandoki liboso ya bangu na yo, liboso ya bana na yo, yo pesango ya yo pesa kinga ye monisele ya kote ya kati na loyembo baoyo bayebi yote solo babongana papa ngai na ye, papa ngai na bele, papa ngai na kusani solo epanyo yo pesa nguya yo pesa makasi elongana nakokimela wapi Nzambe soki osuni ngai te? Soki natikaki yo Nzambe akozaki impolitesse na ngai, papa zongela ngai na butu lelo, Jova la foi zongela ngai.
Zambe kotika maite papa. Na koza na mifandel na za mwasi. Yondo koiko batela ngai zambe. Zambe yondo zali zambo yo sekiselo ya mwasi asikakala. Zambe yondo zali zambo yo sekiselo ya mwasi oyo atikala na bana mobali akenda. Hey! Zambe yo zali zambo yo obatela obokola ka mwana oyo mama na ya kufa na nzela ya kushima. Hey! Salama. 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 Bien aimé, totaka na 30 minutes ya pamba ya prière. Totaka na 30 minutes ya pamba ya prière, totikali na 15 minutes. Prière ya 15 minutes ya kokiko poma bandoki ya famille na yo. Bao banyoko na kayo. Zambe. Zamba zala na yo. Okoza lo debria na yo moko na nobalite. Oza mwana mwasi na nobalite. Oza mwana mobali na nobalite. Zamba za capable ya kopesa sengo avant de kota mariage. Zamba za capable ya kosala lo nyonso elingi motema na yo bien aimé. Kendo komi bonze na mabukolo na Zambe. Kendo komi bonze pa ya Yahweh. Kendo komi bonze pa ya Yahweh. Kendo komi bonze pa ya Zambe bakokeza ngandelo Zambe ya milimu ya basakoli mpanda njila Zambe bakokeza ngandelo chilumu cha moyo wa Zambo ya salela ka muntu kona bisa ba volonté bato mokilite. Kendo ko yebisa Zamba batela yo a protéger yo soki asapesa kyo mukongo akoza lofundu na yo akoza kanda akoza mabemo ko salela ye Zamba boya yo yebisa Zambe zongela ngai. Mwana soso soki akimi ayoki mama na ya leli mwana soso akoya mbango akoti na sama kwa mwana soso soki amoni kombe likolo akobanga mouvement ya kombe Yahweh Zambe na elingi na ye akoya bala moko akoti na sama papu ya mama na ye Yahweh Zambe yondo zali projecteur na biso Zambe yondo zali projecteur na biso Zambe yondo zali projecteur na biso yondo zali pole na biso Zambe yondo zali pole na biso ba chrétien toko yekamela nani soki to yekameli yote le véritable Dieu toko yekamela nani soki to yekameli yote Zambe yonde avoka na ngai papa bien aimé kende ko yebisa Zambe avoka na yo bato mukili bakoki koboya yo Nzambe akoki koboya yo te jamais. Soki Zamba linga salela yo akosalela mpona volonté bato mukili te mama papa. Bible no bien to esimamela loboko na Nzambe nani akoki kobotola. Musala nyonso mutu asalaka na samo ezalaka na lifuti na yango. Tangu bandoki bakendaka koloka balokaka na objectif yake koloka na ngai okopesa ka pouvoir na monde ya ténèbres koloka na ngai na koboma mama to na koboma papa biso pe tango tozo sambela tozala sirke Nzamba kosalela biso Jova telema na mulaya bitumba na ngai Zambe na lolo kotika ngai te Yesu kotika ngai te Nzambe na bikama kono na ngoya yondo yebi mwana ndenga sala makana limu mwa mama na pena ndenga bota maka yondo yebi lolenge ni pinzoli ya mbise zala kana sa mai Zambe ngai natikala ko mona pinzoli ya mbise na sa mai te Zambe na bikama kono na ngai yondo yeba kama kitanini bandoki basaila kangana mutu pe moyi na monde ya ténèbres bien na prière na biso zaka ya 30 minutes kende ko sambela totikali na 8 minutes kende ko yebisa ya we Zamba zongela yo soki Zamba saboya kiyo kende ko sambela lobi tokozala na veiller de 22h à 0h mosusu azato ya koki kosunga yo Zambe papa ya monde tobeleli yo na butu ya lelo biso bana na yo papa tobeleli yo na mama oyo tozosambela na ye yondo zali Zambe oyo asimbi likolo mpe na se yondo zali Zambe asimbi
likolo pe na se. Yo ndozali nzambo asimbi likolo pe na se. Alléluia. Umama kolo, umama kolo, mosusu azali te. Umama kolo, umama kolo, umama kolo, mosusu azali te. Alléluia. Zambe. Tosto ye kamelion zambe toko ye kamele mususu nani. Yoka bien aimé. Ozo kende ko sala siko prière yoka. Ozo ebisa zambe te na butu ya lelo. Aloti sayo ndoto. Ataliso bisika vina yo ekangama. Atalisa yo banguna na yo. Afongo na yo miso ya molimo pe miso ya bunzoto. Soki afongolo miso ya bunzoto okoyeba banani ofandaka na bango. Soki afongolo miso ya molimo okoyeba bisika nini bakanga yo. Mwana mwasi moko avanki abala kutani na ngai na koti na ye mabondeli na yebise ke tosambela nzamba kotaliso bisika okangama. Bien aimé, alala kaka mokolo moko na koti ya jeune en pleine jeune. Lokola lobi vendredi biso nyonso toza na jeune. 22h to bandi prière 10h. Bien aimé, obandai kola la zala na village, ozana poto kola la zala te. Tokolia lobité, tokoya kolia kaka samedi. Journée mobimba ya lobi tozo mela kaka mai na mai ji. Tokoya kolia kaka samedi. Mwana mwasi akotishen alala boya azomona papa na ye na sa fongi azo pese fongola. Alobi kende ko fongola. Kadena wana eza na sanzete na chaîne wana nde bisika na kangayo. Akepa fongola asutuka boye ndoto. Pas même moi. Abala tangu nazolo bao. Bien aimé. Tangu nazolo bao. Azana qui quitte. Azana mama ya bana. Mobile n'est pas un cadre. Ozo kende ko sala prière. Zamba tali sao bisika bakanga libala na yo. Bisika bakanga kobota na yo. Bisika bakanga vie na yo. Ozana combien d'années na poto vie esimba kate. Compte na yo pas même $5,000. Compte no pointe $10,000 et ça la ta 5 mois ils a passé. Yo ba comment ko sala esclave ya famille na yo. O stabiliser ka vite. Nyoso sala ke simba kate. Ozo kende ko ebisa nzamba fongolo misu. Biskani mi vie na yo kangama. O sambela ka bunyama. Ozali homme animal te bien aimé. O sambela ka bunyama. O eka ka biskani vie no kangama te. Kende ko yebisa nzamba fongolo misu na butwa lelo. Tango zo matana mbetu pona kolala. O mona biskani bakanga yo. To sambeli na kombo de Christo. Ça la prière bien aimé. Zambe na lola fongola ngabis. Zambe na lola fongola ngabis. Nayeba ennemi na ngazanani. Nayeba nani ngwali ngakangai. Zambe na lola fongola ngabis papa. Mosumina kokamwa. Mosumina kokamwa fongola ngabis. Fongola ngabis na butu ya lelo nzambe. Na nini na bona bisika bakanga ngai. Soki papa na nganda kanga ngai. Soki mama na nganda kanga ngai. Soki mwana ngana bote na kanga ngai. Soki famille ya mwasi na ngande bakanga ngai. Ubia soki mwasi na nganda kanga ngai. Ubia soki mobali na nganda kanga ngai. Zambe na bikamo ubia soki ezalileki na ngai. Talisanga nzambe. Nazo kende konuna na sepelite na vie. Zambe. Zambe yo mikela papa. Ozana contrôle mokili mobimba. Soko lobikaka liloba na butu lelo nzambe finange ko changer nzambe. Nzambe na lola. Polo. Yo de zambo e papa opesa ana formule ya kobota te nzambe. Zambe yo ndo zali zambo opesa Shadrach Meshach Abednego formule ya ko prier ba mwaki bango na libuli ya moto. Zambe. Hey! Qu'est-ce qui manque Zambe yaki osala nga pengolo avant que ngana lala na Zambe? Bao babonga na vie Zambe basala nini? Formule nini ya prière Zambe batu basala Zambe kwete babonga. Zambe na lolo. Kombono na monoko butu pe moi Zambe na Bible na sali peka. Zambe ninde ko perfection Zambe kwete ofungo na ngamisu Zambe. Eh Yesu.
Yesu, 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 Yesu. Yoka bien-aimé. Totikalina 6 minutes. 6 minutes ya prière. Et le kina bon. 6 minutes ya prière bien-aimé. Tunanga ina ebiso secret ya losambo. Telema likolo bisiko zali soko za na pongi kende ko sokola mai na bathroom na toilet. Telema likolo. Maboko mi bale likolo. Ozo kende ko boma mutu ya jaloux. Monto ya sepelaka na ko bonga na yoke. Un jaloux. Bien-aimé, na yebise ki ba na Nzambe ya seka dimanche ke. Un jaloux atonda ka mbongo te. Un jaloux atonda ka bilamba te. Un jaloux atonda ka bituka te. Un jaloux atonda ka basi te. Un jaloux atonda ka mibali te. Un jaloux so kaka ya monika ke loko moko frappé na mis aluli yango. Alors bien zalata ya ngai. Muntu un jaloux so kia koti na ndamu ya muntu. Miso zaka piaka. Un jaloux so kozo sola naye malobeza ka mitano mine. Donc aza muntu oyo atambola kana kombo na sala ko commerce ya maloba na yo. Olingo mbala abebiselo libala. Eza lokola ndeko moko na Kinshasa abebiselo mwana ya batu ya mwasi libala. Tili le mwana mwasi wana bala te. Ate ko yebise mobalo mwana mwasi wana suba kana ndako. Bandeko il y a des méchants na mokili ya bandeko. Tangu yozo ozo sakana na kindoki. Yako tu na ngana biso secret ya kindoki. Ngana botami na famille kindoki ezali. Peut-être ya yo famille kindoki ezate. Yako tu na ngai. Na beto lo lisolo ya kindoki. Ozo kende ko sala prière, moto na Nzambe. Etumba jaloux nyonso liboso na yo. Etumba ndoki nyonso atelemi liboso na yo. Azala mwana, azala mukolo, azala la famille otalibanda, ayamba moto na Nzambe kufa. Tosambeli na kombo na Kristo. Par le puissant de Jésus, moto na Nzambe elandela, moto na atelemi na nzela na ngai, moto na atelemi na parcours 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 na ngai. Na parcours nangai, mutro termina parcours nangai, mutro termina parcours nangai, mutro termina parcours nangai, mutro na Nzambe to kota, mutro na Nzambe to kota, mutro na Nzambe to kota, mutro na Nzambe to landela, mutro termina parcours nangai, azala mutu ya bomor, azala papufa, azala papa nangai, azala mama nangai, oya kambi nangai, azala kamarada nangai, mutro na Nzambe landela, azala mwana mwasi boko, oya na loba dikambo libala, na bala yete Nzambe, atermina zinangai, akote kwa nganga eza kamaraja na ngai tofanya alliance na kokola Nzambe sote kati na classe ya komiko la derezi na ngai ya kitada mnaiza IDMK eza la muninga moko papa ya musala to bandai ko tambola naye atermele zina ngai akomiko la derezi na ngai tofema Nzambe moto landela moto tamulili oya termina zina ngai oya termina libala na ngai oya termina libala na ngai oya termina libana na ngai oya termina ministère na ngai atermina na bunga, moto na Nzambe kota, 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 ezolandela, bien-aimé kende ko sambela. Yoka Totikalina 2 minutes. Ozo kende ko sala prière. Moto na Nzambe etumba makila obotama nango makila ya libabe. Makila ya batu babongaka te. Tala grand frère na bino akufa pauvre asomba ta lopango te. Lelo yopoza na poto bazo bunda ki okufa pauvre. Ozo kende ko tumba makila ya libabe, makila ya malédiction. Yoka Israël à laquelle ribe mabe. Aebisi ribe yo okomona bolamu te. Bible zoba que Moïse bénit les enfants d'Israël avant sa mort. Moïse a bénira qui bana Israël avant qu'il akufa pona nini parce qu'il a pouvoir, parce qu'il a mandat. Yo pendengo zawan ozana mandat, yo pendengo ozana pouvoir, oza mutu. Bible lobi que non Nzambazo bisa Abraham na Nzambazo bisa Moïse na kosala lo Nzambe likolo ya fwalo.
tangu zamba salaka Moïse liboso asalaka Moïse zambe liboso ya falo asanza kabana Israël babima na biloko na bango nyonso ozokende ko sala prière moto na zambe tumba makila libabe bien-aimé na mona mutu moko azo sala pa ya Kabila aza technicien azo na kalembele bisika to banda ensemble bien-aimé azo mela masanga ya kosakana te nazo bisoke mutu wana 50 libala te mwana te bien-aimé tant na zoro ba akufa pauvre akufa abalate abotate ozokende ko sala prière makila ya libabe yake même ata mutu alakinga mbongo akopesa mbongo te même mutu alakinga libala ko bala ngai te ozotumba ngoto sambeli na kombo de Kristo moto na zambe tumba makila libabe makila ya pauvreté makila ya baluba makila nyonso ya basakata makila nyonso ya batandu makila nyonso ya bakongo makila nyonso ya bambuza makila nyonso ya bangala makila nyonso ya bashilele makila nyonso ya baketa makila nyonso nzambe na bikama nkolo ya mabe makila nyonso ya mabe wefandi na nzoto na ngai mpo na kosersufrire ngai wesalaki ete ngai nakende mosika te wesalaki ete ngai nabonga te na stabilize vie ya mariage te bien-aimé kende kosala prière kende kosala prière makila na ngai ezotumbama makila ya fami ezozika makila fami ezozika makila fami ezozika makila moto bien-aimé sambela ngai naza bisika yo zate me maloba na ngai mundela saele biso internet kwete toyokanaka na maloba bisiko ozali soko osambeli kaka moke zamba kopambola yo sala prière moto yoka pona kosilisa ozokende kotombola maboko likolo esprit de mort batieli yo bandeko yona nokokisi aja kokufa te moto ya tindolo liwa ezongela ye lobana nu bisiko zali ezongela ye lobana nu ezongela ye moto ya tindolo liwa moto na zambe tumba ye liwa wana ezongela ye serike yebima na ndako na yo tosambe na kombo na Yesu zambe na bikamo moto atindelinga liwa moto noso atilinga liwa moto na zambe moto liwa liboso ya mwasi na ngai nazotumba liwa liboso ya bana na ngai nazotumba liwa liboso na ngai moko nabengani liwa na fami na ngai liwa ezotumbama ezotumbama moto na zambe ezotumba liwa kombo liwa ngai nano nakokisi aja kokufa te nazana na mission monene naza mokili ya koteya evangile ya kobikisa babeli ya kotambwisa bakoka basi gomba babota bato ya maladi babika ngai nakokufa lelo te yo moto otundelaki ngai liwa ozala tata mwasi na ngai ozala marantre na ngai mwasi ya papa na ngai ezala bana ya papa na ngai ezala bana ya mama na ngai moto nyonso akotindela ngai liwa ezotianga bisaka na vi na ngai liwe komona ngai te tokomi na suka kangamisi na pambola yo olota bandoto ya bien olala malamu kangamisi Nzambe na pamboli papa na pamboli mama na pamboli ndeko mwasi ndeko mobali oyo alandaki nga na buka lelo alandinga te parce que naza spécial alandinga te que parce que naza intelligent alandinga te parce que naza monene mulai alandinga te parce que non nateyaka kitoko
Nzambe tout simplement yo salika keno ayoka ngai. Nzambe tikete na nzela ya yeko yoka nga pendant même ata 1 minute. Alobwaki en ligne même oya koya kolanda ngai apambolama. Apambolama. Passe na ye comme esengo. Célibat comme mariage. Stérilité comme fécondité. Nzambe na bikamwa. Soki azoluka voyage ya poto pe samela ye. Bisika aza na Afrique. Bisika aza na Australie, aza na Océanie, aza na Amérique, aza na Europe. Yawe Nzambe bisika kolanda prière oyo abika bolamu amona bolamu na samukini. Soki mokonzi abima na famille na bango te yabima mokonzi. Soki bakobwaki les sécheresse blocage Nzambe na fongoli banzela nyonso. Soki bakobwaki les malades na telemeli malade par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Je proclame la guérison et le miracle de Yoshua Mashiach dans sa vie, dans leur vie, na kombo le Christ. Amen. Pétrés maboko a bien disposé. Zamba pambola bino. Ozana question. Benganga na numéro nangai plus 1 309 569 1163. Tozana veille lobby de 22h jusqu'à 0h. Tia réveil, invité baninga. Kolo akopambola yo. Tozana veille lobby 22h heure ya États-Unis. Kolo apambola bino nyonso. Soko zana besoin kolanda ba rediffusion ba prière. Tapez kaka ACK Iowa TV officiel. Iowa c'est Ezali IOWA. Kolo apambola bino nyonso bola la malam. Ciao. Tokutana lobby. Pona losambo tokolemba jusqu'à ce que yoko bongo.